Allô, bana mboka, bana Congo mobimba. Naye lelo pona ko répondre merci Corneille Nanga. Monsieur Corneille Nanga, mokolo lelo omonike nazana sa bandete. Naye pamba te. Discours na yo nyonso sali na landi yango. Mais naye koyebisa yo eloko moko. Olobi ke oza Congolais. Willy Ngoma aza Congolais. Mais boza ba Congolais ya solo. So boza ba Congolais ya solo. Ba o bazali kokufa na Est ya Congo. Baza ba Congolais te. Soki baza ba Congolais. Quel est l'objectif ya bitumba? O bino bozali kosala na Est. Ça c'est un. Question moko oyo moko opesa réponse. Soki oza vrai Congolais. Nani vrai Congolais? Nani ndeko moto? Oyo akoki kondima ke bitumba ekoti na lopango na bango. Bandeko na bango bazali kokufa mais azali ko appuyer bitumba wana. Corneille Nanga. Zonga sima. Tala âge okomi. Âge na yo wana oza déjà au-delà bambule belé. Sala calcul tito koma na 2100. Est-ce que kozala na bomoy? Ou bien kozala muto kokufa? Mais tango kokufa okogende koyebisa Nzambe nini osala na mokili awa. Toyebi yo na kombo ya président ya seni ya Congo oyo banda bambule belé. Na régime na bino ya basanguinaire. Bomesana koboma. Bomesana kolia batu. Ndenge mozali kosala lelo. Corneille Nanga. Toyebisi yo biso ba Congolais. Oyo ozali kobunda na Est ozali koboma ba Congolais mosusu. Olobi ke okoya tina Kinshasa. Objectif nini? Oyo komiso tina Kinshasa. Na Kinshasa okoya kozwa pouvoir. Tango kozwa pouvoir wana okodiriger banani. Biso ba Congolais. Oyo ozali koboma butu pe moyi. Nde okoya kodiriger biso. Peut-être omikosi o se tromper ba adresse. Corneille Nanga. Okoki kolata ba antibal esika bozali. Yo na Willy Ngoma. Bokoki kolata ba antibal. Bokoki kolata biloko nyonso mpoza la protéger na ba masasi ya bitumba. Yeba ke Nzambe azali Nzambe ya ba armée belé. L'armée céleste eleki armée oya mokili. Nanda ko bisika bolalaka. Ba mire oyo nyonso esali ba 4 mire. Ba appartement bino bolalaka ya bien. Oyo botiaka ba soda na ba porte bazo kengele bino. Ezali manduki ya Nzambe. Ezali manduki ya Nzambe. Mai yo oyo melaka. Mai oyo sokolaka. Mai oyo basokoleloko bilamba. Ezali manduki pe ba arme. Ba arme lourd ya Nzambe. Mabele ozali kotambolela. Keba yeba ke ezali manduki pe ezali ba arme lourd ya Nzambe. Ezali ba bomba atomika ya Nzambe. Mabele koki kofonga bisika botelemi. Bodindi pe bokufi. Bokoki komata na bato. Bokomika na mai. Na katikati ya mai. Mai wana eningani ka muke. Bato edindi pe bokufi. Bokoki kolia ka bilei ya kolia oyo ezali manduki ya Nzambe. Nzambe azana ba stratégie nyonso ya koboma oyo abundisaka peuple na ye. Yeba histoire ya Pharaon. Na ba Égyptien. Na ba na Israël. Yeba komitiaka isika ya Nzambe te. Makambo bosala na mboka oyo ezali ebele. Soki bozali kotambola l'aise, bozali kotambola malamu, pe okoti na Nzambe, oke kolata teni omemi manduki. Manduki oyo omemi wana eza yo te. Ba oyo baza sima na yo bakoki koutilize yo ndenge basala na musée. Sima okozwa sor na yo. Okozwa sor na yo Corneille Nanga na yebisi yo. Yo na Willy Ngoma tebike na mita oyo bozali ba capitaine ya Pharaon. Na mita oyo bozali ba colonel ya Pharaon. Na mita oyo nyonso bokoki kosala Pharaon na bino ozali ko utiliser bino kakama o azali pe utiliser
na communauté internationale tozali koyebisa bino trop c'est trop. Trop c'est trop. Bobwaka manduki bosenga ba congolais pardon. Bosenga bolimbisi et pas ba congolais. Oyo nyonso bozali kosala biso tozala manduki te. Tokomo matela bino ka bangomba. Tozo matangomba butu moyi. Oto mona makasi na bino. Tozana assurance na ensemble na biso. Ata bolongi biso na manduki, mais bokolonga biso na ensemble te. Oyo biso tosimba aleka manduki. Oyo biso tosimba azana manduki akoleka oyo bino bosala na maboko. Azana ba bomba atomique. Ata ba kosu ya pamba oyo ozomona. Eza manduki ensemble. Lelo okoboma ba congolais. Ba milliers de personnes oyo okoboma lelo ekofuta ngo na mokolo moko. Ata maladi ya maux de tête ekoyo koboma yo. Ata fièvre oyo ya pamba oyo zaka ba symptômes ya ba malade ekokoyi koboma yo. Corneille Nanga nazali koyebisa yo lelo ke oyo zali kosala keba ke trop ou tard ofuta ngo. Le salaire du péché c'est la mort. Okofuta yango obomi bato pe ozotelema liboso ya bato wana mpona koyebisa bango ke yo oye po libere bango. Oye koboma biso be oye ko libere biso. Okofuta nyonso ozali kosala. Yo bomaka bato. Munduki oyo ozoboma bato. Kaka munduki yango moko wana ekobalokela yo. Bambeli ozali kotuba bato. Kaka bambeli yango moko ekobalokela yo. Ba bombe, ba grenade oyo ozali kobwaka. Kaka yango moko ekobalokela yo. Tiango deja na matoi. Tiango deja na matoi. Ba oyo bazali kokufa wana yo oleki bango te. Oleki bango te. Jour okokufa yo kokufa na famille na yo somobim. Tu es une malédiction pour toute ta famille. Et dans ta famille restreinte, et dans ta famille élargie, ta famille étendue, na mboka Congo oyo, tu es une malédiction pour eux. Bisika bazali, bayeba déjà que olukeli bango malédiction na monde mobimba. Bazala libanda Congo, bazala na kati ya Congo, bazala na ba pays mosusu voisin, yeba ke oza malédiction ya bato wana. Okokufa liwana yo ekozala pona libota na yo nyonso mobimba. Ezali histoire ya mabe yo ozali kotia. Nzela ozali kosala na Congo ezali nzela ya mabe. Yango ozosala po bana na yo baya kotambolela ngo. Yango ozali kosala po bandeko na yo baya kotambolela ngo. Yango ozali kosala po na génération ya libota na yo nyonso ekoleka na nzela ya malédiction. Bisika nyonso bakokoma bamoni ndeko ya fulani malédiction. Leki ya fulani malédiction. Koko ya fulani malédiction. Nyonso tu otiki histoire ya mabe na kati ya libota na yo. Libota na yo esika ezali. Bao bazolanda bazobetelo maboko. Bao bazolanda bazoboya biloko ozosala. Yeba ke kofuta. Toza na mokili. Tanga ba article na ba constitution ndenge mesana kotangela ngo. Olobi ezali kopesa yo makoki ya kosala oyo ozali kosala. Mesala ngo na ndenga bien. Soki ozoboma bato ndenge ozoboma wana yo pe kokufa. Okokufa okotikala pe kozwa pouvoir oyo ozali koluka wana te. Nalakeli yo mabe na ngomba. Awa naza na ngomba. Nalakeli yo mabe liboso ya ensemble. Nalakeli yo mabe liboso ya bakoko. Nalakeli yo mabe liboso ya bato oyo ozali koboma bazali kokufa chaque jour. Nalakeli yo mabe liboso basi oyo batikala ba veuve na est a pays. Bana batikali ba orphelin. Nalakeli yo mabe liboso na bango. Nalakeli yo mabe na bambongo bino boyiba na mboka Congo. Botia na babanga ya libanda mboka. Un jour okoyoka ke nyonso yo tinda na ba compte ya ba pays mosusu. Na oyo mosusu bazali kofinancer yo po sala. Bayibaka na Congo. Baboyi koya na nzela ya malamu. Ya kotia na ba entreprise na bango na Congo. Bana Congo ba bénéficier pe misala basalaka na bango. Baboyi kanya. Baboyi kosuma ngo na valeur normale.
balobi basomba yango na makila ya bato, basomba yango na makila ba Congolais. Boma bato bayiba minere toyebi ke bozala bakanye minye na bino biloko bino bowelaka ya mokili wana yebake bokutango na mokili ekotikala peka na mokili awo ekotikala kolanda bino na bangunda na bino te bana na bino bakokufa bakotika yango kaka awo ebele bakufa bakenda nango te ba millionnaire ba riche ebele ya monde o bakufa bakenda na bambongo na bango te yango lelo toza dimanche nzambe alola azali koyoka biso eza baseki te peut-être bamosusu bakolanda video na bareseau sociaux bakomona lokola eza baje eza baje te réseau sociaux eza réseau oyo tosangana na bamarabu tosangana na bamagicien tosangana na bandoki eza monde oyo ezwa bato ebele eza file eza monde oyo ezali na baprofete ensemble eza monde oyo ezali na bapaster basali ya malamu bazali na kati awa ezali monde ezali na baévangéliste ezali monde ezali na bato nyonso bakushe nyonso tu awa lelo dimanche oyo ya lede nanga esika ozali soki otiki manduki te osengi pardon mpe odenonse baoyo bazali kotindika yo yebaki okokoma na suka te mpo bitumba oyo oloki oyo ezali suka na bino ezali suka na yo ezali suka ya M23 ezali suka ya Paul Kagame ezali suka ya régime na ye na Kikali ezali suka ya bafrançais ezali suka ya communauté internationale baoyo nyonso babuyaka bino baoyo nyonso bafinançaka bino baoyo bapesaka bino manduki baoyo bapesaka bino bachar de combat baoyo basalaka nyonso mpo bapeuple congolais bakufa ezali suka na bino ezali suka na bino bokosuka mabe bokotikala kozwa pouvoir te okokufa kutu noki bakoyoka basango ya pouvoir oyo nsima yebake pouvoir oyo tozali komona yango lelo ezali pouvoir ewute pa bato te ezali pouvoir ewute pa ensemble pouvoir oyo basimbela yango manduki te fati asimba manduki te mpona kozwa pouvoir yeba eloko wana fati akota zambe te aboma bakongole mpo azwa pouvoir yeba eloko wana ya motu yango wana